Bonjour chers amis fidèles téléspectateurs, fidèles des 3W BTV3 Télévision, une chaîne qui a toujours l'habitude de vous montrer tout ce que vous voulez. Et bienvenue dans ce nouveau numéro de votre émission que vous aimez bien, Piste d'opinion, qui est présentée bien sûr par moi, votre humble serviteur Josué Mponga, le fils du peuple. C'est votre émission que vous aimez bien, Piste d'opinion. Vous savez très bien, à tout moment que je passe à la télé, c'est pour vous apporter des bonnes choses. C'est pourquoi aujourd'hui, j'avais encore un réel plaisir d'inviter pour vous M. Guimo Leka, qui est serviteur de Dieu actuellement. Mais vous voyez, dans le monde de Yaoutaki, et Yazaki, nous avons pratiqué la magie, la makisi. Mais la vérité, il faut abîmer ça dans l'émission de Bissot. Il faut abîmer ça la vérité parce que le peuple de Dieu, ils allaient tromper. Mais avant que je puisse déjà lui donner la parole, laissez-moi le temps de remercier mon boss depuis la France, Pierre Elvis Bronzac Balobi, bâton de Moïse, sera Betty Bikamo et Salami. Boss Pierre Elvis Bronzac Bambo Théâtre. Et puis, on a Pessumo Théâtre, on a Père Bifalo de Bundes, autrement dit le vieux Pakassa de Lausanne. Moi, la poteau à ton 6h moins 2. Kenda, Babi Moutasolara bien Pierre Bifalo de Bundes, autrement dit les vieux Pakas, ça n'a pas sur le mot théâtre Pesozali. Et puis, on a pas sur le mot théâtre, on a Madame Nicole Batafé, présidente de l'association Mni Nakatia France 9-4. On a pas sur le mot théâtre, Maman 9-4, aussi ma 9-4 Malamou, Bendele Kouyate, Maman Nicole Batafé. À tous occupés, non, on a occupé, on a vu que vous voyez qui s'en va, mais tous rares. 9-4 Bendele Kouyate, na Pessumote, na autorité morale, il y a Union des jeunes de Kalamou. Le président Jules Makofo, président du mouvement Ekoki, Balobi Bana Ekoki, Bendele Kouyate, pouvoir, Isaïe Bissou, Tolobaminti, Nasi Boko Marara, Bamama ya bonne colonne, musique bonne colonne pour l'Allemagne, na Pessimino en mot théâtre. Et puis Eric Kabea, Eric Kabea, mon vieux. Magic, Simba Magic Makasi Kouyate, Bendele Kouyate, Bambo Tenu trop. Alors sans plus tarder, je m'en vais à saluer mon invité, l'homme de Dieu, Guimo Leka, à qui j'ai dit bonjour. Bonjour mon frère. Bonne santé. Santé, un peu ça va, mais moi je bien par rapport à Nazaraki Liboso. Nous allons se préparer par rapport à déplacer pour la santé. On a déplacé bientôt. Quelque part pour la santé kaka. Voilà, tu as sur la santé mais nalingi parce que bana poto ba dans biso ba yebi bien que Guimo Leka a outaki dans monde au ba bien monde de magie, monde de bakisi. C'est-à-dire lelo frère Guimo Leka, si je peux le dire, oui na kati ya bonzambe, au bongoli motima. Ibisa biso. Na monde wana okimeli nini parce que zali monde oyo rumeli kuna, osali trop na monde wana. Mamuzo si ma société kuna yango changer les chemins pour okufana tête ndeni. Bon, merci mon frère, merci vraiment beaucoup na batwa Hollande biso. Merci na question ana. Ezate que na kimi kuna epa ya Satan to pona ezoko kusamatete na yaki ko na yebaka te ke ezana maître moko boye oya leki monde ya ténèbres. Na eba ténèbres ne Dieu. Naebaki nazali ange, nazali roi, nazali nyonso ekoki samaki na mokili. Un moment à l'autre, na kendaki na makambo moko ezalaka ya nena souvent ezalaka ya champion dingwe na un passé comme ça. Tant on a eu ba retour na père de moi, si na père de bana, na père de biloko et belé. Monde à ténèbres comme aussi un 13 personnes pour récupérer biloko nyonso toana. Alors, on a 13 personnes, 13 personnes, on a coûté la cher. 13 personnes au ténèbres, ils ont cher. Parce que on a sacrifié 365 personnes dans l'année. Donc, chaque jour, on a sacrifié à bateau. C'est-à-dire que on a 365 jours, il faut sacrifier. Donc, par rapport à jour, par rapport à bateau, sacrifier. C'est ça. Donc, par moulon, on a sacrifié 40 quelques années. Dans l'année, on a sacrifié 365 personnes. Donc, c'est-à-dire chaque jour, on a fait un accident. Chaque jour, on a un niveau, on a façon, il y a risque, il y a Satan. Alors, tant on a un échec. Tant on a un échec, échec vis-à-vis
kotala siko basala nzambe parce que bango bakoma lokola bato bazobotola so clientèle to s'adresser na bango à partir ya kombo ezalaki ya champion Dingwe Mbo TV champion baotala en hôpital vraiment nzambe apambola yo merci mingi boboto na yo champion Dingwe merci vraiment otiki na souvenir moko na motema oyo na kobosana yango te nayebaki te ke un jour okoya otala en hôpital c'est-à-dire que monde wana ntango tobundi yango na côté na ta monde ya kotake siko na monde oyo eza ya pasteur j'ai commencé à constater que il y a un pouvoir oyo eza dépassé que pouvoir so to salelaka bon pouvoir un peu to santa yango mwa kala si vous êtes peut-être na réunion mona ngamo ekosalelanga ekomela ngai na uti makamu na ngai na zongi na yo sa rapport na kati ya conférence na biso na CMI na lobaka ki na ke kuna bato batanye kombo ya Jésus na so mon frère place tovanda kawana représentant parce que il s'y fait amona na été il s'y fait na mutu mo amona ya zalaka te atabino bato ne bomone te na mutu amona il s'y fait c'est Dieu dans son part azanzambe na part na ya na Jésus na e bar Jésus na ya zali Jésus bar kazali bazana bato na e ba kombo nyonso za repa ya epa ya nzambe ba Salomon ba Pharaon tout yepa na bango azana bango mais so tali OK omoni ils ont battu ça ça invocation on a invoqué nani roi Salomon on a invoqué donc c'est ça bloc on les a na ezana il pas on va zaber nango c'est-à-dire que tant on a dit ko bundisa basala nzambe on va sentir retour ya force moko boy retour ya force ane sali que na perdre nyonso oyo ngai nazaki na komba bien matériel et bien physique comme bato les humains moi si ba na bakindi nde na ngongana na bakina mekasko yo parce que moi le roi dans système ya kokotaka na lingaki oza échec te ngazaki place oyo za pratique mwezo ya makasi zo masike fona za pamba premier bo ba ozana katelo ko wana alors tana moi so ngambo ya Jésus après 44 ans wana nde na bina meka kolanda yango tant na landi na take na bato wana oya ngambo ya Jésus na otake komona ye moko Jésus ba niveau ya ba retour na zwa maître na ngamoko oyo ki aneko se présenter nenga mona aneko se présenter donc dragon serpent akweya ngana kweya amaka omwa ndenge mususu lokola naza humain na koma na double raisonnement yango esala ke na kolanda nzela ya Jésus Christ parce que na monde ya ténèbres na meki kolanda ye pona kokwesa bana nzambe bana ngambo zeto zali po ezaka combat entre nzambe na Satan donc opposant ya nzambe c'est Satan et puis accusateur ya batu na mokili toujours c'est Satan tout ce que Satan est conseillé par moto na yeb sango nzambe après ça to za mission wana nde to zaki na monde wana to yekosala yango tant na moni ba échec ye na yeke échec kuna ezarate to aba sommet c'est-à-dire au boya qui na ko boma 13 personnes ba senga kiyo yangwana au région de Nkanza oui na tuni boye na mais échec nyonso na zio na perdre moi si na perdre bana moi ça ko financer na perdre tous les biens nazo bandela sikoyo makambo ya ko bandela ndako eziki bana kozika en plus que c'est ngai 13 personnes na 13 personnes na autant comme on a une émission te baza bato bakutaka vie na ngai lelo ndi naza empoisonné mais bango bazo contribuer na foyer na santé na ngai donc tango lelo ngana yeko comme chrétien les 13 personnes wana nde baza ba oba puyaka que yagi la ta costume pour la pastorale et donc ngala moi chemise moi chez moi costume ya zwa moi weston oyo ya na yaki tinda moi na neve ya kozwa ba moi biloko boy moni ba 9 personnes wana bango wana y compris deux bana oyo ngana tika na bango ndena tala kilo ko wana na boyaki na kinaki ko confesser ngana yaka ko confesser te na confesser pour na za serviteur de Dieu te na ka ko confesser na avec Satan obumanga mais na confesser na ki me pa nzambe même so abomi ngai mais na kinena ngai et pas ya nzambe donc ngana yaki ndengwana ko koma na église ne na ni ko ya ko mona sikoyo makamu susonga na ebate koza na église na ko mona yango sikoyo. Kende à toi la sœur Rita Mensiona depuis Canada oza mosala nzambe pesa biso matoi yo kama mwezo bima parce que na yebi ke album ezoya ozo préparer déjà makambo peut-être ekozala composition na yo
Et ça, vraiment, toi, ici, avec ta mention depuis le Canada, bah, moi, trop. Frère Guy, toi qui basango, parce que bis toza ba journaliste to baram noroté, to kita sur terrain to ko lukayo. Kokuta na yo na pasteur Walesa. Na grand maître Dingwe. Izaki ndeni. Bon, au moins ni kamo yo frère na ngai. Nazalaka toujours ndena ba que je suis toujours de la vérité. Vérité na lobaka. Oya kondima ngai te, c'est comme Moïse a passé la maille. Dans ce yon diminga te nga za kwa Moïse na passé na maille. Tant na koma na ngambu, okoye bande bo sila na pharaon. Wana etali ngai te. C'est-à-dire que ngai na sedona qui est pas passé wala ça parce que na mosali anda moni na lobaka mingi place za mabe na bananga a esimbité. Na eloko banga wana te ndina na bonzambe bo memanga na justice tianga mbeli sanga welingo sala tina babandi baboma ngai je suis le petit frère de Jésus-Christ na ko préférer na longwa na mokila masumu ya mona mama be na ngata ba église na natakaka c'était pasteur Walesa après wana nazi ba échec na mona ki Walesa ça dit échec par rapport à quoi okenda ki ko mekaye ozube ba retour na yo to okenda ka selo de défense. Non, Tomeka Kaye na makamu ou ilikana Kaye na champion Edingwe. Na eza te que champion Edingwe mtameka keza ngam na zwa makamu eza ko la ve na waza moi problème mo no vetika mamu ngam na sa ni na osiso na s'en charger nango. Ta on a ki ba makamu tout pe likana nango bien. Wale sa ebi ba ne ba sa ba accident ba car bilo mo marque wana. Mais ezaki ni loko yo ebatama na sima na ye o na lobaki ezaki na nzambe na ngonga wana nzambe azalaki na nzambe na ngonga wana azali na nzambe na ngonga wana donc parce que Walesa loko wana pe parce que obi azalaki na nzambe na ngonga wana mais ngonga oyo ça dit asu na nzambe te mekende na bon na lobiki azali na kombo na yindi nazwaki ba retour na kotaki Walesa ndi nazwaki tout oyo epesa ki na perdre na moni non na la natype oyo na na passer oyo pona nini nazwa pe pouvoir oyo aza nango nga pe nazala na yango tant na ki pa ya passer Walesa je disais souvent na lobaka ngo mingi na koselaka mutulika mutu na lobaka vérité passer Walesa toucha ngai te apesa ngai pa ya bato mais ngai nini na koloba nini foi na ngai ezalaki Walesa azwa nga en charge ya ko prier ngai ko la sala suivi na ngai makambo na ngai nyonso tu ndeko kosala ke n'avait pas passé Walesa basali makambo na ko sala nyonso tu elekana ke pana ese elekana ngo bana loba na bemiso bat bayebi na wani ko mona biloko wana e komo ko menacer nga toujours alors nazalaki na maki na libumu maki wana na mela yango bambula maki wana yebisa bato balba n'importe quoi omoni makambo ya Satan makambo ya Satan eza makambo bana nzambe ba okanisa na te okomona sœur moko avandi to frère moko avandi akomi na nini na commentaire na ye ti pope to sito baye mais nga na regretter pour na souci na yo parce que na zolo ba yo sota YouTube na yo YouTube yo zota la na ya futa ba o futa rango soki na fin du mois soki peza ba futa la na foyer soki pour na foyer oye mamba zolo ba oyo te biso to soma ka méga to dépenser méga pour na tala YouTube wana YouTube yo zota la 30 minutes il y a 30 minutes nga na Kinshasa pour na dépenser Natala YouTube à 30 minutes, je vais dépasser $10. Je ne sais pas ce qui n'a encore ça frère. On va dépasser au moins $10 pour Natala YouTube il y a 30 minutes. C'est-à-dire que quand on a un ngambo wana, tout ça n'a passé Walesa, nazaki mana on a passé Walesa. C'est comme mon sou c'est le cananini parce que n'a ko balikambu et qui nanzela. Un moment l'autre bateau, mutu bateau au passé après ça qui a passé Claude Kabundi Walesa, après ça il y a na bango. Moi, un peu négligence, c'est Zalaki. Alors, négligence, c'est un peu colérique. Non, mais Kanda, Nazo parle, on se c'est long, on a monté, on a dit, voilà ce qu'on a qui paye, quoi. Bah, you m'as blagué dans un boy. T'as pas eu ma oyo. Moi, si on a parlé, ce qui va passer, on a ça moutema. Mais ça a passé, moi, on a laissé la monier. Il vient de la cour, ça a walé ça. Passer Freddy Mobampi. Yende asalaki kitoko tangana passer Walesa, c'est-à-dire que espoir n'a tout peut d'arrêter pas passer wana parce que celui qui a commencé de prier chez moi
pour muta prier nga ba na délivrance ça c'est passé Freddy mais un moment l'autre temps on a commis le gars na commis hit parade hein, et pas passé wale ça na mona passé Freddy te pour na mona ya ko luka noki un mois bongo et ça dit que na délivrance c'est non côté oyo passé wale ça peut nga batwana ba comme vous la passé wale ça ba message oyo ya mabe na kombo na ngai ke gimoleka basi mais au moins to na biloko comme ça ba frère c'est bozolo beloko boko ko comprendre so gimoleka za mundu kindumba na kati ya sali ya na kati ya temple oyo wale sa tongeli nzambe c'est-à-dire que wale sa kamba bandumba parce que Moussa na nzambe serwa ya kaza servant de Dieu a reçu impudicité d'un frère pendant qu'il est passé wale sa yote ya biso sanctification. Alors, dès que les gens disaient que tes frères Guy Azaki Kuna, frère Guy Azaki Ndumba, Bossa Moussa Angati, Bossa Moussa Ande, Basser Wana, Bossa Moussa Église. Et puis, ils ont binom Boloba Makamwanati, ils ont Satan. C'est-à-dire que Mandonga na Utaki, Satan va na Robundi Sangai. A Robundi Sangai, Morobote, a Roma Robundi Sangai, et pas à Bato Bazoï, Babana Bonzambe. Baïbako na Bonzambe, Baïbako na Nyon Soskoyo, Batindio, et là au moins aux autres bases. Au moins les micros de droite aussi miboyé. Ce que vous avez mis côté au Balika Moïse à la raté. Moni. Vous avez basé le combo. Moni n'a pas ce exemple. Moko. Vous avez passé mon bien qu'il y a comme ya. Mogisho. Baraka Mogisho. Baraka Mogisho. Baraka Mogisho. Il a fait des commentaires dans la télévision. Aussi longtemps moi j'avais la colère. Il y a délivrance. Diable zo bibinanga ndaku basa basira na misat bazo bibinanga ndaku. Bakoba bazo bana ndaku ba biloko passé wa esa tumbi zo zonga biloko monoki ezo simbate mais na eko koya ko quitter Baraka Mogisho alobi na TV Baraka Mogisho alobi na télévision alobi ke ye akoki akodélivrer ngai na stade de Martyrs ngana edingwe nga zaidi ana makanda na nga oki na besoin de délivrance mais tipo amosa okaba imu nga na wendenge nini na déplacer na ndako na ngai ti kokoma na église ya Baraka Mogisho na zaidi na numéro ya téléphone oya ye atiaki to benga ye na bengi ayami téléphone na ebisi ezali ngai Guy Moleka na ye délivrance ayebisi nga naza koya Passer au Mogisho atika ko bimate. Ti ekomi na benga ye, ekomi moi boye. Na ko benga frère Alvin. Frère Alvin, na c'est que ko ya ba caméra na yo na libosa Mogisho awa. Bon na été frère Alvin, peut-être na musa na ye a se limiter na place wana. En tout cas frère Lokuta mabe abate frère Guy. Lokola oza kuna yezwa ka sengeke dekana oya wanga mwana kuma kuna vraiment ezagité. Na sanga bote sili na si ça va. Awa Mogisho abo ya manga bimina voiture akei ba pete ba shege ba yenge bele ba zomeli wana c'est moi mbongo ba nini ba mettre na ba bimisi akei na ke la kutana frère Alvin na ba na Mogisho journaliste to aza frère Alvin azali aza un frère de l'église aza pe un frère ya journaliste oyo a saka na voix céleste oui yende mutaza journaliste ya la voix céleste. Na quoi pas frère Alvin n'a expliqué ma mounion surtout moi et frère Alvin on a appelé Mogisho sur téléphone en pleine émission mais il y a évité que tout dans l'émission to bengi alingo ya sur téléphone te ba comme ko baké passer à ba prier mais pourtant passer nga bien kimi nga na moni na moni nga kimi téléphone on bio za ba prier za ba après ça date au to kuta na stade so nga na to kuta na niveau église comme ça to kuta na car na ye to kende stade to kitanzela moko zomona akima kiango na eko lakela ye na biloko na nga nazola na Jésus Christ Mogisho oyeko blague ne sina ngai nzambo nga nazola na nzambe ya solo nzambe ko contrôle na ba ventir to ça na évangile d'abord oza féticheur oza escroc Mogisho a répondu qu'il n'a c'est OK d'accord ce qui Jésus Christ nga nazosenga aza vrai Jésus oyo a répondre à bateau et puis ce qui lié on a côté ça pendant nzambe a dirigeant yango Mogisho tu seras puni
Mon frère, le cas une semaine, il a condamné à Brazzaville, l'église des alliés éparpillée. Vous avez un caméraman, vous avez un journaliste, vous avez un caméraman, vous avez un micro. Comment est-ce que Mogisho Tuna Soingana Koma Kunate? Comment est-ce que Mogisho Tuna message? À Brazzaville, il paraît il faut que ça délivrance membre Simba qui pété, depuis qu'il m'a mais moi parce que bon on a habité ça moi mais délivrance Simba qui était. Narolinga toluka après santé pour moi dans maladie. Narolinga toluka après santé na ngai. Ce que na rétabli santé après ko santé. Dibanda mboka ko za soin. Na ko benga yo tout ça la émission mo si base ya Mogisho. Nde bakanga Mogisho na yebi yango complet. Na yebi yango complet. Mogisho nzamba pambola ko toza kuna obima mais otigane ba aventure. Tala ba aventure ngo sala. Moni muto ngo tia liboma wana. Oyo chaka ya liboma pour délivrer ba mona mamo oyo Alpha Luka oti ko sala wana. Ngana yebi mutu wana. Tango petele kopo wana. Qui a ça liboma liboso hotel wana abenga na téléphone et puis na esika ka bien na bi moni yo ndingo za masa na ngai tipo na bengo sana e bataya marque wana yo faut trahir ye telo wa salinga bwe na tindi la masa wana ba YouTube a Mogisho atala bi vrai wa masa tatana na chigimo na tanga kombo na yeti vrai na pe na kati braza na kompe na braza na kunde na masawana to fa to solo ngana ya live we na rimbaka to solo linaye loka muke Mogisho apesa kiye afungoli ngape li solo ndenge zalaki na sebo folari bo yango oze s'exposer boy masana pesa nga 100 000 francs CFA afute nga bien na kozonga tango opération na ebani masa maman a signalé ngo aner a signalé aner ya Brazzaville. Un camarade a filmé à signalé Aner à Brazzaville. Alors, na 4 pays à Brazzaville, on a une relation à niveau de la présidence de la République et pas Sassou Denis et Sassou Nguesso. On a une relation à 4 kuna. On a. Bah tout pays au Brazzaville kuna 4 mamio to yazo sala ba vanti soto ba monier bizarro ya sala ke pa na ngai. Bah nanga ba benga yango sai ke Mogisho a échoué na ba opération marque oyo Alpha Luka wa salaki yipa longisho pa saka biloko wana ndesi ko ya meka ki ngai na prouva ke nazana niveau wana ya ba aventure te nazana nzambe koto na senga na nzambe koto yo na simbi so touche nde yango nazana prison. Voilà ndekogi tango yo zalaki na monde wana ya mulili wana à part ba pasteur Mogisho oyo ututanga wana ba pasteur ni yo monaki oyo ba osa ba succès lelo oyo mais ba na monde wana na monde à diable puis a pratique nini oyo découvrir que non total lelo we pratique za satan parce que ya satan elo wa liboso tango Thomas no péché ba mbisi a péché na fleuve Jésus azwa ki na fleuve vous comprenez a essayé ko ke de péché sikoyo c'est Thomas Pierre a essayé Pierre a bien ko ke péché siko batou. Mais tant que vous passez au sein de délivrance, vous péché dans Dieu, c'est bima. C'est magie. Vous allez comprendre, on est en magie. Ils ont magie. Est-ce que tant que vous êtes au moins Jésus-Christ a sali, j'ai bâti mon église, mais à tika ki bandimikaka 11. Mais si vous avez même les passés, je vais vous rappeler quelque chose de vrai et de vérité. Jésus-Christ azaki na 12 disciples, azaki na 12 apôtres, na 62 disciples. Wana bat baye ba ngoti, boye ba ngolelo ke Jésus-Christ na 62 disciples. Y compris même sa maman Marie, azaki disciple. C'est pour ça que mon place tout Jésus azali, Marie azali. Donc Jésus azaki na ba disciple, famille na ye, famille à Marie azaki ba disciple. C'est que ba apôtre wana to appelle ata betonga. Bapesi oyo apesi mokambi bapesi nzamba apesi awendre ye na akamba biso nde baza kwa bantoma wana oyo Jésus-Christ azalaki na yango. Mais c'est pas dit que Jésus-Christ azalaki na nombre de 12 personnes non bazalaki ebele botala ba film ya Jésus botala na makomi bokomona parce que moni oyo te komami na Bible
toujours prophétiser toujours pour Jésus-Christ. Jésus-Christ, il viendra. Tant on a que voici l'agneau de Dieu. Je bien que na makomozel BBZD. Je bien que moi na Jéanani. Je bien que moi na Joseph. Je bien que comme on va bien avec qui mon pour ada petit frère Jésus-Christ. C'est-à-dire que le passé oyo lelo azako sambela pona moto abimisa moto mbisi. Passé oyo azo sambela mbongo ebima na saki ya moto. Passé oyo azokende ko timonaka ba n'importe quoi le wana monaka oyo passé oyo kutu na ko pesa ta kombo ya ko benga seda. Mais seda biloko saka na biloko magie na sala biloko wana seda. Pona ni biloko bongo to sala wana bana nzambe lobike seda tika biloko na zonga na magie. Donc seda en tout cas professeur disait pour tangi ba mbisi wana to comprendre directement apôtre Léopold Mutombo. Mais nazolo bananga na so loko moko ndeko na ngai. Ngai na soki na banga na ngali wati. Na banga na ngapi bakanga ngai te. Mais na obatela yo. Na ko bana na ko luba maka mususu awa batu na bango ebele bazawa na mona. Magistrat moko wa munene. Siptiti moko wa munene azaka mondimi na ye. Procureur moko munene ya mboka azaka mondimi na ye. Général moko ba munene na police asambela ke pa na ye. Ozomona so contre wa contre yo. A contre yo siko ba ya ba olukone likambo moko boye. Ozomona likambo moko zo ba nezo likana te OK. Qui est derrière ça, c'est les passés là parce que tu as parlé de la vérité. La vérité au ezali ya yé. Ozomona nde yango somona nzamba za bongo. Nde to sa émission oyo. Nakoba mazusu par exemple na pesi exemple pas ya frère nanga Moïse Mbiye na frère Moïse Mbiye. Na part nanga vraiment bat baloba trop bon batu baloba te mais a Josana ngwana magoza leki na mbula. Ndemo zo kametonga munene bala. Na fingi na ngai te. Na rappeler que ozana mwasi te pona kokamba il faut bala. C'est tout à fait nga Guinée nazaliawa. Pona développer na makamusu ya Nzambe il faut na bala. Lokwa na célibataire. Nazana makambe bele onga na tangi ya classe ya pastoral. Nazana makambe bele onga na yebi. Mais na robi mamba mo était po okokuta bakamusu zali kaya ba couple. Yo za oza couple te. O était po na ko séparer problème wana et quoi un problème. Au ça la honte, il y a un ami qui nous par exemple un groupe c'est exemple que ndeko na Moïse Mbiye bala. C'est ça. C'est ça que la vérité de Guimon est parle. Voilà, on comprend. Excusez, au moment a passé mususu alobiote woyo mwasi na banaka na yena tangwa mokili. Si woyo nzamba alobiote na kamata mwasi oyo nzambe pamba to yo na nzambe si nzambe to. Est-ce que vous comprenez? Ce sont des choses sataniques. Hein? Et ça, comment c'est que vous avez moi na yo baki nzamba lobike wana moi so zaki na kimokili et ya comme so fo za moi so ya nzambe pour nini pour moniser moi azonkenga ngenga na puis le roi so luliana miso ostana miso gotika pe ko lulate donc ba église zo mona belé vandi abwe ba église belé et vandi sur ba rapport sexuel et za koleka na église koleka na hôtel. C'est ma vérité et là c'est la vérité. Voilà, tout comme on a émission na biso, tout j'étais malem mais ndekogi, ibisa biso na ndelo obi ozokende libanda okizo ba soya nzoto na yo ozana poison na nzoto. Est-ce que oyi ba place oyo poisonner outil et puis pourquoi ba empoisonner? Bon, place poisonner outil na koyi ba yango, mais c'est pas encore le temps ya kolobango. Mais ça ba empoisonner na parce que c'est la vérité. Oyo ngana zoloba. Nazali na conseil moko na eloko yo question tuningai na lina aider batu na aider ba sœur na ba frère bozo mona ba sœur na ba frère boko mona style ya kolata mayaka mona luketu ah Seigneur Jésus-Christ sunga mokili mayaka bozo ta luketu wana eza ba biloko auto ezaki fabriqué na 1989. C'était des choses au Satan pour na ki yango et ya kozala yango nezo provoquer ba faiblesse sexuelle yango nezo provoquer bana basi bazala système qui donc impudicité donc poser un rapport sexuel pendant bango et si la kate on a moi ça non ngana lingaka bana nzambe bolimbisa tozolo ba mamobo o bino bozolo ba na ba réseaux sociaux na mobali faut 7 coups na mobali faut 8 coups mais ozoboma mutu wana pourquoi omoni mayaka oyo latina loketu wana mayaka wana ezo faibli mobali na bozomona na poto par-ci par-là bozomona mbana na ba faiblesse sexuelle eza bloqué ute na Satan batanga ki basalaki yango et ya kozala basalaki ba plante
ezali ba plante musu ezali orikotia musu orikotia yango te so orikotia ba plante naturelle salaka ya chapeau et comme na buto longoli yango so olali na yango mobali na yo alali na debasi deuxième bilo mon frère na olingo luka jour to ce ko expliquer lokoyo olali na basi mibale moi so atie s'il oza artificiel eza na ndenge mususu pour asaye beauté ya nzoto mais oya atie naturel atie basi naturel atie eza ya miswa mutu mususu pour naturel c'est naturel plante atie c'est naturel manzaka atie soka atie manzaka mleza ngo plastique eza un problème te soka atie ngo couleur moko ça va mais soka atie ngo multicolore a créer arc-en-ciel arc-en-ciel déjà appellation ya Satan osomona cet enfant na erwana mobali na yo akokoma devant yo azana faiblesse sexuelle mais soka bimi libanda azana bien na basi mususu nazona na ba deux ba sœur bani non ba sœur bokanisa te ke mayaka oya tan lokete pe sarata ete bokanisa balatisa biso singa na loketu oboti me mwana yozwa singa kite ni kata tia na loketu ozana na lase ya propre ya bio tia yango na loketu ba mayaka bozo tia na za bilo momwe c'est satanique et c'est salamaki ezana na oya maboko et surtout les filles à Kinshasa ozi ba câble otunisi banda awa ti awa ba câble on tia wana ezaba préservatif abasi parce que ba chapeau nango ba mutu nango na yango yo lati ozo signifier le bon vous avez le ça toujours ils a impite les ailes ils a toujours l'impudicité tant yo lati yango bongo oza mayaka na loketu mibali ba ko mona yo lokola oza danger pour mayaka na olingi bo mona kati la mate monana mais loko na ba ko kitan ozola na mobile na yo il peut sa faiblesse sexuelle eza eloko ça na Satan na ko dévoiler biloko malema na olinga frère ozonga to sola yango donc sur ba vérité wana bandeko basi ba ko comprendre donc bandeko na ngonga na zo sabno o to azotala ngai longola mayaka o tia na loketu bwaka yango na toilette benda mai yebisa nzambe merci na yeba kiloko na salaki te frère gi asungi ngai soki ozana kondima soki ozana kondima te obenga biloba loba wana eza part na nga part na ngeza na loba boyoka nzamba comprendre que nzamba yoka ngai ke gimoleka alobaki na donc c'est-à-dire que mingi numéro na ngeza li 243 nalinga ki opesa ngona suka o répondre na question na tunaki yo poison na yuta ki wapi et puis raisonner ba donc raison ba poisonner ngaza lokola yango na zoloba makambo nga na zoloba net mamuna to ba so ya mayaka oyo ba passer ba yebi yango te passer a kovana oke mangi ngi ngasi mangi ngi ba kinda yango te za li ya démon c'est-à-dire qu'il est passé ba ça donc on a ba donc il prêche mais connaît pas la parole donc bazo prêcher parole ya Nzambe mais ba yebi yango te bazo mettre ba pratique nango ba yebi ko saela yango te so tonga na ba biloko ezo yebana ko saela yango ils ont ba sœur bazo en tout cas frère en tout cas vérité ils ont ba frère ba sœur en tout cas frère en tout cas non il faut bien la vérité et comme ko pesa bana Nzambe maba ele mombwe so passer wana soki via saka biloko wana tonga na zo ba biloko wana e ko simba te epai ya makambo oyo ye asalaka comme exemple makambo ya osenga tu dim offrande action de grâce Galatie 6 et tout consort construction nettoyage tout bozo senga mutu na mercredi bo sengi vendredi bo sengi dimanche bo sengi moi moko ezoza na 12 kilts avec 13 kilts ozo mate bo mutu ala luka mbongo pona yo passer donc bozo luka mbongo po ya gagner so tant makambo na zo ba o ya koyoka ngo okasa osepela a otina deuxième poison mais cette fois-ci nzambe alingi yango te esimba te po nzambe nazo l'extérieur na biloko oyo lekawa mona oyo leka awa mona oyo awa soko mona yango okolobela yango boye nde yango oyo ezoleka epana no sali ki ba passer balingi ngai te poison ezali eske uti to kosola ngo tango na ozwa sisa ba masoin na koyeba nde tokosala mpona émission oyo eza kaka mpona poison et puis mpona kotalela makambo ya ba passer oyo baza na ba fétiche bilembo na bango na ko aider bandeko ya basi na ya mibali ba erreur de vie oto na yango o lelo ezomema bato na ba divorce po divorce comme eloko ba pamba na kata mokili lido divorce le photo lo bela biloko wana oto sunga bana Nzambe mais na pesi bino mbote na komona Yesu Masia ngande ko na za empoisonné mais avec Jésus-Christ j'ai la foi je sais bien que na kozala guéri donc je serai guéri na komo ya Jésus-Christ à part dans nos soins donc je suis déjà guéri parce que motema na ngai eza na posa ya ngai te mais eza na volonté ya Nzambe
nzambe aza na posa na talisa bana nzambe oyo eza lokola ba erreur na kati ya kosenga na ye. Voilà, moi numéro na yo pour kobenga yo et puis ce qui na numéro na nga ezali 243 91 189 24 46 243 91 24 189 pardon 243 91 189 24 46 243 91 189 24 46. C'est-à-dire que na pesa ka numéro 1 te po obengo tindila nga code te. Na pesa ka numéro 1 oza eloko ozo likana ndaku na yo. O comprendre yango te. Benga nga so da sin satanique na ko expliquer yo. So pesa te ki eloko zo senga prière. Eza yango eloko moko kaka boye ozo ko comprendre yango te. Na ko expliquer yo. Nde yango souci na ngeza ke bino bana nzambe boyeba nde boyeba. Ce bozo yeba te eza pasi mingi parce que bo sa ba prière tous exemple au sali prière comme na suka passer à lobby nazo tia siko nzamba nazo pesa siko bénédiction awa bata $1000 batelema ba pambola bango ba pambo bata $1000 par rapport à bata 500 bata telema ba pamboli bango bata 200 bakiti na 50 ti bakita mbongo ya suka siko lipamboli nzamba eza par kilo eza par kilo donc oya pesi $1000 mais on a un tonne, ouais, petit 500. Et ça, bidon mobile dans un bozo mon on bozo comprendre. Bande konanga, bono wana bozoba, oyo gimone kalobi, benanga na téléphone, tout sur la net sikeyo. Oyo masi ozo comprendre na komo ya masia oko comprendre yango. Merci beaucoup. Voilà, tout comme na suka émission na biso. Bien que makambo ils ont bangi ça mais ils ont makambo ils ont rêvé conscience ya bana nzambe ils ont rêvé conscience ya bino bato bota la biso boki na église peut-être pour ça makambo boye barati ba vérité yango yo ndeko kimo leka leki lelo to luka les sous parce que ya kolobeza ki belé il faut aller ka to panza sur ba vérité parce que ba vérité eza ebelé alors mis ba vérité ba sale ya nzambe le kuta alors mis sa vérité ba mauvaise pratique alors mis sa vérité pourquoi ba empoisonner yi. Alors, mais la vérité, non, sur les autres, c'est qui veut comprendre comment est-ce que le diable a coopéré parce que hier, à outil dans le monde, à la période d'expérience, il y a communiqué. Vraiment, les lots, mini sort pour les athées, les numéros, Bobinga Bissou, plus de 143, 89, 83, 23, 156. Benga Bissou pour na dédicace na yo, pour na remarque, pour na ramener sur le numéro sur na Bissou. Benga Bissou numéro zawana et puis mon père WhatsApp kaka wana na Pesimbo te na Glody Makofu na Katia Almond na biki mamwe bangi sur numéro bangate. Frère Guy Azawana benga solo la yebise maramoza na ngo etumisa yo akosunga yo. Abigail Teti na Katia France na pêché au mot théâtre, Josué Ang na pêché au mot théâtre et puis sans oublier na bandé les sous le père Bifalo de Bundes autrement dit les vieux Pakasa mon apoto ya Tongo mon apoto sur l'arabien na pêché au mot théâtre ndekogi azamwa libasuka na lilo bananga asuka na zosenga merci na bato nyonso oyo bazo contribuer pour na santé na nga na déplacement vraiment bana nzambe yango nde bonzambe donc bokabeli mutu boyebi te bozo kabela mutu oyo boyebi ete yango nde liloba nzambe yango wana yango bolingo ya nzambe yango wana po moni tango yo zokende tiaka na église otie ba $1000 oke kotia wana eza orgueil nzambe alinga yango te akomona yango kutu te oyo bozosala vraiment merci basere nyonso tu mama Yvette merci na ndenge ozolandela nga na bapriere obanda na nga na mai ya komela nazui délivrance olandela nga na priere mama Yvette merci na bato nyonso mbote na bino na kombo na Yesu nayebi mingi babaki kotanga kombo na nga te na otanga te mais merci na bino bo continuer toujours kosunga nzambe akosunga pe bino. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. Notre rendez-vous est pris prochainement avec d'autres invités. D'ici là, portez-vous bien. Bye.